bonsoir bonjour na balanzi nanga nyonso ya Norala TV balobi o ezaka ka Norala TV balobi na bi ke si bo message na bino nanga o pe mo lobeli na bino na bi ke sika ba fan nanga nyonso baza ba onusu balinga Norala ba onusu basabona na Norala ba onusu batala Norala ba bi mama Norala lo va na kiti na ye avant le na plateau na ay ko loba nini en tout cas le vraiment isolo na ye nango balanzi nanga ya Norala ils ont mali solo moko ils ont pesa passe na ma vraiment na ebité na ye pena ko kabo mon le mama Norala za ye moko na plateau na ye pena ko kabo na bino lisolo ensemble vraiment nous en a besoin ya ba conseil na bino ya ba idée na bino asala nini vraiment lisolo eza passe na ma vraiment nanga Norala ngana sepesa bino kaka ndenge bolingana sepesa bino vraiment maman elle na lambwa maman chérie de moi maman Lili lambwa na vraiment baza ba ibangai maman o basala ka mwana bango vraiment zala maman o ba motiva mwana bango bana ba bota ye balingate vraiment Norala na bango alela wana pena ba tantine chérie ba ibanga papa like babu wana vraiment ba ibanga vraiment o pe basala ka Norala adondwa abimakito tokane bomoni vraiment boye balanzi nanga vraiment ni solo vraiment nazana ngo ya lelo vraiment eza passe balanzi nanga vraiment toyoka ngo vraiment bofungula matoi na bino vraiment malamu vraiment toyoka lisolo o pena na bokebi lisolo epesi mawa lisolo epesi passe balanzi nanga vraiment ezaki na mwana mwasi moko boye mwana mwasi ngo bazaki kovana na lingwala donc mwana tanga kombo na vraiment na TV ezati lisolo o eza vraiment apesa nga lisolo on a passe na mawa fallait que tabena nga fallait que toza na yemo ko na plateau mais ay ko benga nga lobi nga mama Norala ndi nazabo naza kutu bete nazabo naza na hôpital nazobela talaka makambo ezolekela nga donc mwana za no sur na plateau ezati mama Norala pardon vraiment mama c'est la nga émission na betela nga lisolo pa balandi na yo betela nga ngo vraiment naza besoin ba conseil na bango bo benga numéro za affiché wana bo benga vous pouvez ba conseil ba commentaire na bino vraiment place wana vraiment toza na ngo besoin pour mekano ko to ekomela mwana mwasi wana vraiment na likambo ekomeli asala nini vraiment balandi na nga vraiment isa na mwana mwasi moko boye azali kandi tozalaka na ba quartier kandenge ezalaka na quartier so za kitoko omona kaka yo omoni kaka ngai na kitoko na leki vraiment ba fille nyonso baza na quartier awa bazalaki bakangami mapangu mama ya mwana mwasi wana alingaki mobali moko ayeko fute na lopango oyo ekangami na bango mwana mwasi wana ayeko yoka lisolo wana ke mama na bango alingi sikana oyebikande biso ba jeune fille musu tozalaka so monimo yo za des jeune fille po tozo des mibali omona ki oyoka ke mama na yo sa koli déjà ke adimaka na mobali moko bakangami lopango oyebikande ngé salaka biso no so ba jeune fille oyebikande ngé salaka pe bien te tant de komela yo jeune fille na matoi ke mama na yo akumu na mobali mona kana lopango ekangami na bino na ebite ekosalaka bien te moi mwasa na tanga yoka kindengwana esalaki bien te moi mwasa na kendaki na lopango wana abimisa désordre abundisa mobali makangu ya mama na bango wana donc yena mama ba bebanaki mama na bango akangaki biloko na ye alongwaki wana atikaki mwana na ye esika wana mama esika ndenge ezala kaka okeko koluka miso bitumba okeko swana tomona ngwata na babalabala lelo sozo bunda kuna ka bat babimaka so bat babima zo pexo so bat balingi yo balingi te bobunda bosala boete kande ezaka ndenge kende omisa des autres na lopango wana tuka balandi na ngai Norala mwana mwasi wana abundisaki mobali ya mama na bango likangu ya mama na bango wana makasi abundisaki ye mais na lopango wana siko bakolo lopango wana balingaki te babandi kopekisa mwana mwasi wana pona nini yo na bitumba ana lopango ezalaka te makambo za mama na yo pona nini eza upe makambo zo salomo te zo sambusa mama na yo elongwaki ya papa wana ekomaki ya mwana mwasi wana na bakolo lopango wana mama wana ko lopango azalaki na problème likolo na moko azalaki likolo ya moko kaka likolo moko zaka ebukana ezalaka sote atambolaka na beki mama wana botaki bana na ebe misatu ya basi azana bana 4 moko ya mobali azana poto moko misatu azaka na bango awa na Kisasa balandi na ngai ya Norala na ebisi yo likambo wana ekomaki somo etikaki ya papa wana oyo alingaki mama na ye ekomaki nde ya bakolo lopango wana o bapekisaki mwana mwasi wana atika kobundisa papa wana en tout cas ezalaki somo ekomi tapage tellement na quartier ka ndenge ezalaka soko zano kitoko ndenge pe ezalaki na ba fille wana bazaki na ba guerre d'esprit na bango donc mwana mwasi na mimonaki makasi na quartier wana nanya koloba na fille wana nanya koloba fille na soka lata télé masali base na balabala yo koloba yo nani yo koleka yo nani na quartier wana mumba bayebaki vraiment mwana mwasi wana en tout cas epesaki pasi mwana mwasi wana amena famille wana vidir ya kosakana te tellement azaki mwasi kitoko ayebanaki na ba général ayebanaki na ba colonel en tout cas ti komaki koboka na ba jeto ko fingana akomi ko finga même ba défaut ya mama wana wa katana likolo ye akoma ko finga ti ko sala mukolo mususu kaka boye kaka ndenge mwana mwasi wana azalaka na ye balolendo na efi wana
apo bakanga mapango atia vraiment kiti na ye liboso wana ya lupango na bango donc akabolika amir atie kiti na ye wana abengi ba camarades na ye bazali komela bandi ko boka ba jeton mona kaka mwana ya mama wana moko autaki na lupango zo na balabala finga ye penga ya boye ya cash boye epese ko mwana mwasa na kana mwasa tombola ki bazelo asopela ki mwana mama wana oyo akata na liboko mwana mwasa azui asopeli mwana mwasi wana bazelo tanga asopeli bazelo en tout cas ça ki bitumba ya makase za ki somo mwana mwasi atema ya zaki ayebana kina bakonzi yazaki mwasi ya ba colonel abinono nontika mo boje to kusuka na parquet akota na bitumba tina masika ndaku na kata ndaku esika mama wana azali na likolo ya kukata na bitumba ya kusakana te azwa mama wana azwi mama na tindika mama na beki atelema kana babeki afanda akabdo ko telema mama wana ezaka fo telemisa mama wana mwana mwasi wana balanzi nanga atindika mama mukolo azwa beki ya mama wana abwaka beki ya mama na kalamu donc asala mena bango vidir a maltraita famille wana sabota a panza biloko na bango na ndako balanzi nanga enorala donc na ebité kaka ye wana nko asala ke loko ndenge wana ye kaka mutaliboso awelelaki po ba moyele amona kika ye aza ye akenda tina commune akenda kofunda ye na jeep euta penda pire jeep abasoda ekota na babutu wana zaka so ba 21 bango si balali jeep ya elokota mama ezo mama wana oyo akata na likolo ezui baleki niso bakina na bango tina parquet mwana mwasa na ye na tonga mimoni alalisi bango na kasho donc aningisa quartier ba mama musu ka so abengi bandi ko pexer ye azaki ko yoka vraiment mutute azalaki ko yoka mutute balanzi nanga enorala donc makambo zaki kutu ya famille wana te ezaki ba mama wana te bango ba pexer ka ko pekisa ye mwana mwasa na bipona ni bo pekisa nga tonga mama na ngalinga kiseke bino ne bo sepela kana ngo donc mwana mwasa na ndenge amina sa famille wana e koma problème na famille wana mama na lana na parquet na maladie na likolo na ya ndambu et comme que mwana mwasi wana bimisi makambo ebele bafingi ye ndenge aza wana bayibi ye nini chenette na ye ya Sylvie ya munene eza na valeur ya $1200 téléphone na ye ya iPhone eza na valeur soki ya $1500 ebungi donc faut bafuta ba téléphone na ye makambo ebele balanzi nanga vraiment et puis ça qui passe maman wana leli mi oyebi kaka ndenge prison so monde déjà parquet za lokola omoni parquet on déjà ozo kita déjà na prison ta siko mwana mwasi akende prison mama wana sika zalaki mama sala crise ayoki likamba prison talaka ba mande bazalaka mwana ngakende prison babondela mwana mwasi wana boya balanzi nanga aboya bi jamais akoyoka te ba eko benga grand frère na bango na poto grand frère mon pe kutaki ya série wana azaki vraiment na ba problème ya makasi azaki na problème ya divorce kuna na poto webi kaka ndenge za na poto kuna bakatela no ba 100 mètres moi ça mena pe vidéo kuna na poto donc na ba problème ebele donc azaki suko benga na famille koto yote po yene mtasunga ka famille na bango poza mona liboso ya mama na oyo akata na likolo balanzi nanga na minute wana makambo eko kuna na poto za makambo koto na kini koto makambo en tout cas amona ndenga ko sala te ko ni suko basoda ko ngolo banini ke ndenge za boyoka na kaka bo négocier boyoka na mwana mwasi wana aboya kipena ko négocier na famille wana ya na bango so ko benga na téléphone aye na téléphone na litoi ba ye na téléphone ba bi solo la na mutapoto sola mwana mwasi wana en tout cas amona kipema ye vraiment azala ki star donc amona bina ye penda asuki si bango en tout cas aboya ki koyoka balanzi nanga vraiment na ebité likambo vraiment na besoin pena ba conseil na bino bokoma ba commentaire na bino numéro na ngeza affiché wana vraiment bobenga bopesa ba conseil na bino mama nokalaza wana ako ekokomela mwana mwasi nazolela ayebite asala nini na oyo ekomeli na minute oyo bande balanzi nanga enokala Montréal na biso ko pe mama mukie na laksa bino no eloko moko susuma nokala asalela bino kaka oyo bino botinda ye naza moi image mo avant na continuer li solo na nga oyo naza na image moko na ko filmer moi na mobile moko ya shege nzoka ba shege pa komba responsable en tout cas na ko filmer moi mobile na no laksa balanzi na nga Montréal na yebike balanzi na nga na yebike bovande belé bozolanda li solo pena na bokebi nyonso en tout cas nazo zonga vraiment na li solo wana ndenge ni esukaki ezalaki ndenge nini esukaki ndenge nini pona mwana mwasana artio ya salaki na famille wana balanzi na nga Montréal to sana on to saka na laksa mo balanzi na nga émission ya shege wana vraiment ndenge oyo azobotisa mwasi lokola ngulu nenga botsaka mwasi ebite na kutio awa na ebite na mungu kaka kolelo zali na mungu mama pembeni te mama na zanani na ebite oh mama na mwasi na mai
boti na bana misatu ya 4e billet basana nena donc ndenga za bonga za zero zana zero yo tout notre groupe na yo za fazer ngana za fazer na boti bana na misatu wana fazer ya 4e billet fazer ye basana siko na yebite papa na yo za fazer obi oza na mwasi pe na moni mwasi yo ninga za na ko asana se boti bana 4 siko na bana 4 ngo boti bana kaka na balabala to ko za kana ndako futela ka osala ka to ndeni boti na bango na mutuka oya balabala ayokilanga mama amoni kete mwasi ya sini na bana 3 ya minga yeto yaka to vandaka ye pete na merite na mikolo yo ye pe na vanda na ye na bana 3 wana siko papa na ngana yebite obi na manike oboti na ye mwasi na yo mutayokela mawa nde bovandaka na apeso place ozo vanda siko yo bima na kishega ngo bima na ndako na age nini na bima na age ya 8 baparents na obima na ndako mpona nini ozalaki na baparents te to ezalaki problème moko boye bamibie mama na wana papa na bakabwana yo otikala na mama abengani yo mibala mama alingi yo te swati otikala na papa abengani mwasa papa abengani yo to ndenge ni to oyibaka to ozalaka ndoki po toyeba ezalaka mingi yo azalaki ndoki yango babengani akoma mpona age ya 8 ans nga bima na ndako wana mpona nini mwasi ya papa to banda bayokana na ye te tinga mpe nakenda libanda nasala mokili nanga tina boti na bana oyo misatu ya mwasi nanga abotelanga bana 4e siko na yebite papa ope mwana oyo mpe mwana donc oyo bazwelise miye oyo bazwelise miye ok mama na yebite mama kombo nani kombo nanga bene komono bene mama siko na yebite mama na mukumba oyo pisi mobali na lobi aza fazer olinga mobali kana feki fazer yo po za fazer to ndenge ni po na yebite mwana ndako akelinga fazer na yebite vraiment biso nozaka bafazer tokima bandako banda na age ya moke tunde na komo obota bana siko ndenge obota bana ozala na bango ndenge nini ovivre na bango ndenge nini bosalaka otekaka to ndeni toliaka na mpasi na wasenga ata kolipapa nde komi papa eza te na watambola doka boye na bana tobundabunda nzambo asuma obosiko mabele na yebi te yo vraiment mona condition oza ngo normal te mais ozobota kaka est-ce que vraiment eza normal monte kozomene vie ya bana o dire nzambo asuma mpe bana bakola siko mabele yebima onomona mwasi kitoko vraiment boye obima na ndako na bino ezalaki problème nini ozalaki koto ya papa na yo to mama na bakabwana na papa na yo to mama mutabengana to papa abengosa papa mutabengana yo ngasa babengana nza pola mobala atinanga na yiba mbongo ah bon atinanga na yiba mbongo ti papa na ndako abengani yango tokuvanda so donc bolingana na bino na ye déjà yo ozalaki na ndaku nazala mwana ndako ye azalaki libanda siko to bolingani na ye comme ça aliya yo kotindo yiba mbongo nde papa abengana yo ti papa abengana lelo akomoboti yanga bana mitemi siko papa bino olobaka nini alobeli bisika mpe tokima yebi te donc kuta ata bandeko no te siko ndenge ozobota bacondition okomi ntina bana 4 oyo ozemi ya 4e boye donc ata libota no moko ata okende ata koluka ata po mama abino azalaka mama aza mboka siko ndi mama aza moko bandeko mama abino bango nyonso baza ame tokutana te belle siko apesi boye ovanda aja kota pire ve kaka ya mbali no nde atie bino aka bapesa biso mandako manzanza yango tokala siko bovivaka ndenge nini na zemi nde siko oza na zemi osali ale ex to ndenge nao nasali te ka bilamba mwana oyo nazolezemi na ndolati kaka siko boliaka ndenge nini kaka na kosenga papa na ngai bongo za makasi vraiment yo koluka mbongo te opesi mwasi akoma kodébrouiller ke kaka na kosenga nde boza bozobota kaka mwasi vraiment omona te kozomene vie ya bana o dire vraiment bandenge ye alobi wana po ayebike mobali abanda azozwa su te ka ndenge ye aloba wana eza makambo oyo bien azoloba wana mpona nini nazali na mosala nasala su te te babi na biso ekomi boye baso na lali bien yo oyibaka te yo po nayebi te bana 4 obotisa mwana bato mwana bene mwasi kitoko bobotisi bana 4 vraiment seke ndenge osala ndenge wana seke oyibaka yango osungaka opesaka mwasi no alia abanda koyiba natika bandaka nyama kaseseya otika bandaka nyama kaseseya boye natika nanga nayiba su te nasala nini akoma bokolaka na bana na connaissance ya ndeko nanga mobali apesanga ndako na komopona nini papa omo teke vie oyo eza malamu te vraiment ko ozwa pilo luki mbongo na yo obandi koteka bete namona ata ozwita mai ometa mai na motu obandi koteka siko papa bana mo bazala
bana bango oyo kabaza na batelinga boye biso kwa ninga na papa na mama tobimi liboso toloba po bandeko na biso basani basunga biso sikomona liboso wapi bana liboso papa ya bana liboso d'ici bonjour papa siko yo pe abotoka na libanda ki fazer boye yo posa fazer ko makasi yo kenda kosenga seka bango oyo oteka na ngolo balia siko olo bato ni basunga est-ce que ndeti mutu o bana bazonga kasi mwana ndeko mona vraiment beau ako côté classe vraiment papa olo bato basunga ote pour côté classe donc balo senga kama ozala posa utanga siko na ofuki classe ka ndeko nanga o azumu papa nanga na charge na mama nanga na charge ka ba ye wana banoso asunga bino single baba to bayokela bato mama ko mbongo te okota classe wa luki baba bim to mona pe na asunga yo akoti classe otanga. Ok, merci vraiment. Merci d'avoir vraiment aussi comme on a ça passé, comme on a vraiment bali vraiment ngaza bo épée alobi asa fazer na moi si na yé vraiment na bana outi comme on a bino moko vraiment épée c'est vraiment passé hein ndeko na vraiment ko comme bon na yote ko za libanda bo moi si na zemi boye vraiment na éviter maman na zemi oyo na éviter maman nga yo mon père d'après yo penza pour ça peut-être ma qualité un jour que ta ko se matata na bino limbisi ameka ko pardonner yo alimbisa yo emto ko tonso na ndako soit alikola ta mwa mbongo o banda ta ko teka mama est-ce que ça na boti na mwana akenda ko ndengo za sembo ko ke ko le to mita bana no bakoko na ebo e ko ezani moni mwana ngasa mbungu aza yo moko mais soka sabimi de na mokili akoma ya batu nyonso moi ils étaient communauté occupé na bango papa dino papa tanga bono zo souffrita pour que moi na moni pe mo bali vraiment bo en tout cas ils ont fait ça passe moi non préféré vraiment aucun des pas parents na yo o se senga bango pardon na ono se les cap aux moi na bango ba ko yo ke lo mama vraiment o ko sala moté ouais vraiment la son ko ba ebinga ke na bota kimi na bana ndako ne ko na ba ya misatu na zimbe ba zwanga bonsoir ok siko zo bisa batu ni ko o la batu o basunga ka batu ba ko sunga o tena zimbe ko ko za yo ko sala te bata ma o ba dima ba sunga te biso ko mambo mambo o ba ndata ko teka ko sunga o so ba ko ba yo na mona aza mo ba kuti excusez moi papa neni ka bazane bo eloko moko te mo mo sante kitoko mo si kitoko na ebite soko ko lo ba na batu ba sunga batu bao basunga bato basunga ta biso na mbongo kolia na mbongo tokosala lete basunga biso ka po vite o memo eza yango tokope kokufa boye leta mpasi biso na merci vraiment merci bandeko na nga elo nazaki nango vraiment na besoin yango wana en tout cas merci papa merci vraiment na balandi na nga vraiment bauti komona vraiment bino moko en tout cas esexi nga na kosekisa nga omoni vraiment shege wana alobi ya bima na ndako penda banda azala na 8 ans lelo azalaki na via libanda bomoni mpe shege lelo na mwasi na ye atongi mpe mwa foyer na ye bomoni kande bauti komona wana vraiment tala shege aza na eloko te mais azobotabota bao mosusu baza bazoluka bana azomona tokela na baeglise osala boye apo azwaka mwana mais nzambe aza mystérieux azopesa moto azolala libanda bayokeli mwa mama bapesi mwa place tala ndenge azobota mwasi ya eloko te mwana bato vraiment mwasi kitoko nde boti komona wana mama bene tala ndenge bazobotisa ye vraiment epesi pasi vraiment bazosengaka bao basunga ye tala ndenge alobi aza na eloko te mais azobota. C'est ça. En tout cas, balanda ngasi ko tozosonga vraiment na lisolo na biso pele ya lelo o eza motuya o balanda nga bazozela esuka ki ndenge nini siko lisolo ngo esuki kaka bongo non mama mo kala baki bozela lisolo eza songo eza pasi na mawa balandi nanga bokomako bobenga tona besoin vraiment ba conseil na bino tukosala nini mona mosana akosala nini na o nyoso ekomeli vraiment balandi nanga na suka ki mwana mwasi wana na parquet esika wapi akangisaki libota na bazolela mama na sala crise tanga yoki balobi soki bobimisi mbongo ya mwana mwasi oyo te ya basheneti na ye oyo boyibi na banini na ye mwana yo azokende prison donc ozali na parquet wana ezaka déjà omona deya libulu ya prison makala mama wana kata na likolo asalaki crise kote kuna na poto mwana ye mobali oyo asungaka bango azalaki suki kosunga bango te parce que azalaki vraiment na baproblème oyo ya makasi oyo boyebi ekomelaka bato kuna soki mwasi akomi komaltraite na poto soki bosengi divorce na poto ndenge ezalaka donc moyen kotinda mbongo ezalaki te mpo azalaki su nango te kua nayebi si yo na mama wana anyokwami moyen kosala autre mise te famille bantela
qualité la kande to bengaka donc maman na dépenda kaka na mwana na ye moko wana maman na lela ba ko benga mwana na ye mobali babi maman na wa aza moeta sali crise maman na sala crise liboso ya parquet mwana mwasi wana ndenge atande maman na sala ki crise na parquet mwana mwasi wana etaliete mwana mwasi dega motema ya modèle wana mwana mwasi na lendi kaka na mbongo na ye na biloko na ye o ebungi na ba pesa ye $3500 ya biloko na ye balanzi na nga baya na téléphone ba famille ba ye ba ta quartier ba ye bazo bondela mwana mwasi wana lingite mama na bango tellement mama ya mwana mwasi wana akimaka soni wana ndenge mwana ya asambusaka ye akimaka quartier wana mais tango ayoka kilikambu wana mama na yaki na parquet abali ko bondela mwana ya kufuka mabalanzi nanga mwana na ye wana azwaki mama bango atindika ki mama wana donc epesa ki pasi na mawa donc mama ya mwana mwasi na komaki na kaya mama wana na kaya ba mama wana azoka pasi na mama ya mwana mwasi wana azwaki mama wana kata na likolo amemie na hôpital ndenge akoyaki mama na zo ya tuka epesaki pasi na mawa balanzi na ngai ngala likambo ni ya kokoma ya na bango nzambe kako azaka nzambe ya mawa ya na bango yaki kobenga aibisi bango bazaka asomba lopango moko soki na bibwa alobi choix ezate lokwa nani eloko te leki nanga pa kokende présenter moi on sa osenga mbongo koto amanda leta basengi bango $1000 koto moi on sa misi fa futa ye va devoir ye lokola $3500 ya na bango azaki na choix te asomba terrain na bibwa et puis atongaki déjà mo eloko ya na bango tellement azaki pe na ba problème ezosenga bambongo et na moment na pala sombela mama na bango likolo o bachaka soki ya popi wana alatisa mama na bango bambonka ezalaki te ya na bango azalaki na choix te alobi baluka mutu asimba buku alupango mpo apesa bango ata $4000 yobika na sasa oyo bapasi eleki mingi en tout cas eswamaki te esengai kaka ya azalaki na choix te esengai kaka sala nini ateka lopango wana nde yaya ayeko koyebisa bango bateka nde batekaki lopango wana balanzi na nga mpo kaka bazwa mbongo badevoir mwana mwasi wana $3500 oyo alobaki ya ye bungi badevoir ye bafuta manza leta bafuta makambo so ya mike mike balanzi na nga ya norala etu na ngai koarrive nini yaki kokoma nzambo aza nzamba mawa nzamba ayebi ndenge asalaka makambo na ye ayebi ndenge asalaka makambo lelo nazoloba nini ke mwana mwasi wana esika kenda aye kolongwa na veni aye kozwa mobali kozwa mobali na mwa mwasi nazwi mobali na poto kana banzela ya ba réseaux sociaux oyo kaka nde tosalelaka na nzela ya ba telefone mwana mwasi aye kozwa mobali mwa ya poto kozwa zwi mobali ya poto mwana mwasi wana atikaki na ye makambo azalaki na mobali na penda aconsidere ye mobali wana alingi mwana mwasi wana vraiment na bolingo ya solo tema mobali wana azwaki musala moko na poto kuna musala na bajige foza na mwasi abala mwasi wana fo aya na poto balanzi na nga mwana mwasi wana mobali oyo azwaki kotombe na famille ya nani na famille ba nani balanzi na nga ya norala mwana mwasi anaki kotombe kaka na famille oyo ya mena vidir mwana mobali wana azaki na poto mwana ya mama wana oyo akata na likolo balanzi na nga mwana ya mama wana ya poto wana alete mape na ba Facebook ne to sala comme suba changer ba kombo na bango il pas changer na ye kombo bon moi mon papa tonton wana ya poto wana ayebaki na ye pe fi yango te yi atikala pe kozana ntango mama komba zali na quartier wana ya atikala kozala te pe ya kinda poto kala to ayebi quartier wana te ayeba pe fi wana te mais na ba face na ba kombo ne ba na obenga na kuna na ba commune fi yango kombo ne boy wana ayeba kombo mais na ba Facebook ane to changer ba kombo fi na changer kombo na nzela ya Facebook wala nzina nga ya norala mwana mobali wana mwana ya mama wana kata na likolo ya kwaza na poto degré alkrake mwana mwasi wana alobi no mwana mwasi wana lakisela bolingo moko boye toyebi kabino ba mibali boza na poto bolingaka basi oyo baza ana kisasa ba tendresse oyo bapesa kabino vraiment mwana mwasi wana pesa mbala na tendresse et puis alongwa na quartier wana pasa zalaki na barongwa longwe mwana mwasi wana komi kofutela na bandali mobali atindele su mbongo donc atindelaka ye mbongo ya GT atindele mbongo bela bifo azo appartement mwana mwasi wana azo appartement na ye na bandal akoma vendre na bandal donc vie mwana mwasi ni koma esu bien makasi koleka talaka so kutana mobali wa poto wa sololaka bien mobali wa poto bazalaka bien babite maboko pete bazali loka bancha kufuza liwoko papa social
openda bazalaka penda loko papa na nga papa rafu mofali papa basololaka bien vraiment mwana mwasi ana penda kutanaki penda na mobali moko ya malamu na poto mobali wana vraiment aconsidere fille wana abandi penda kokipe fille wana ofona zonso klasi ya lobi te nazali kotanga me natika na nga klasi boye fona zonso klasi azongisa même classe otangisa na université na IEC moi moi sana mbongo ba express ati moi ça bité nga fonga mobile na bité nga na olinga otambola na express te fona singelo mutuka ndito lo moi sana mutuka ezaki na mai ezoya po abadoke nango ba classe sala nango ba course balance na nga enogala balance na nga enogala bolingo tabi bolingo ta bosa bolingo c'est bo bomba masuka suka tant ekomaka penate fo ekomi ya libale ekoma fo ba parents ekoma fo te fo famille à moi si balance na nga enogala ni ekomaki ekokomaki na nzela ya musala pour esika papa mobali ya poto azaki kosala basengi il faut azana moi si faut abala puis moi ça na pe aya bazane esika moko tout comme mbala bi makamba divorce nanga pe ese sila nango makamba nanga c'est dans les fona zo mwasi nanga aya nazana mwasi nanga na kisasa oto zalaka na ye donc mwana mwasi wana mwana mobali wana po alamba biloko ndenge zalaka donc basala bolingo moko ntere baza esika moko na fille wana mwa mbala so uti musana ye bon na asko na cuisine somba na lamba nini mobali mwasi fille wana azo koyebsa mbai na ya siko boye kata soso bien kata fienzi wana sama wana ba appel vidéo basala ka nyoso na appel vidéo lokwa bazo mona na boye bolingo moko non na mona te mbala bi non mwa mwasi boye bazwi wapi donc fo mwa mwasi okaka na bala e aya poto balanti na ngai norala nini komaki Montréal topé maman muki alors batu nyonso ya mukiri ya monde entier oyo ezali le roi femme un homme oyo busengaka sekisa bino oyo busepelaka na ye lero sikoyo ngai naza kosenga na bino biloko moko bino mpi busepelisa nga alors abonnez-vous massivement bandiku tout le monde doit s'abonner na Noara TV balobi Noara TV nde makambo na kati ya Noara TV totala ba article likoya biso ba article kodeme nyonso obuyibi ba musique nyonso ya mbuka makambo ba info nyonso tu ya mbuka pe ya libanda mutala nguna Noara TV na sengi na bino iloko moko ngai femme nom de roi dire na sengi Noara TV nde makambo biso nyonso tous abonnés na Noara TV. Merci pour le désir Boussariam. Balanti na nga enogala na ebisa bino lisolo eza somo na ebisa bino mwana mwasi wana bolingo angoko na mobali na poto mwana mama wana kata na likolo o famille ya mena vidir bolingo ya grave pap mwana mobali na tindela kama mwasi na mbongo eko sala nini balanti na nga enogala mwana mobali na kwa la telamba ke ni musala fo mwasi aponela ye akubenga appel vidéo chérie na lata oyo lata sangisa na odo asa loko akon ye nze baza place moko bota deka bolingo ndenge wana mbala bi non na zupe na mwasi na kwei pende sika ba kweyaka na kuta lipa na beti libaku na zelo balanzi na nga eko sala nini musala ba ko déranger mwana mobali wana ya poto foka ka mwasi boba obala mwasi bwebe non nazo ni na ngozo zanga ngao mbongo na mbongo siko mwasi na nga za poto kuna azan kisasa elo ni ezanga te mwasi pe mwasi malamu bongo pona bala mwasi na nga pona na tinde mwasi na nga mbongo na sa makambo non funa senga congé na musala funa kitape lakini nakini ko bala mwasi na nga na miso ya Yesu balanzi na nga ya ngala mwana mwasi wana mobala bite atinde mama abengi balibota na epo mwana mobala na zako kosola mingi na noko na eleki ya mama na bango noko ndene yabo nazo mwasi mona kizata mwasi wana zabo be kala minte bako mona mwasi wana mwasi wana zo bala ebo noko e compagnie ka bengi famille ya binenge za boye mwana mwasi na ngona yebisa bino na siko e komi pembeni bokuta na yepo na lingina bala ye fo bino bokuta na ye na liboso vanga na kita bino bokuta na ye bino va bino bobima na famille na bango fo bokuta na mwasi oyeba na mwasi na nga grand frère azaki ana tindi libota na mbongo wana mabanga pe maladi kaka atindeli libota mbongo ndenge ni baba bongisa mo lopanka ndenge za kaso boya mapaya ndenge boko yambela mupaya atindeli malibota na ye koto pe na mpanza mwasi na ye atindeli mwasi na ye mwe loko mundenge okete kuna foza bibika ndenge bokilo ke na kotala bokilo na ye kaka ndenge za kabisa sto yebi mwana mwasi na pa kota zando sombela bokilo ba maputa somba mwana mwasi na tia mkola ngwe kokaka te ekoki balanzi na ngai nogala
mwana mwasi na zo express kaninga misana ko zo express pour ni campé comme ben fallait mobali aya so ya ke na semaine kaka o bona ba sali mukanda atina libota na ye bake ba gneza aka bake senga farti après mobali ndai ko kita mbala kita ba ndo wasamba kamyo so bazo matana ye nzela moko balandi nanga mobali pe mos penako akoma osambela apesa sujet kandeza la biso ba fille ki sasa so zui mobali mo ya poto azana ya responsable azana ya bien o comme pesa sujet na e panzambe moi moi ça penda ko maki vraiment bongo comme penda ko pesa penda sujet na e ko senga bolimbi sita balimbi na nyoso ya sala wakuta ni pena libako balandi nanga endorala nini yaki kokoma mwana mwasi wana pa kenda ki fila sumi biloko abyokele pena biloko ta ba kilo na ye mwana mwasi na guide adresse ça wapi eza na lingwala lingwala ngo kote nini wala wasona noko so komi yobenga ka noko azo kutona nje kote nga pela zala kote wana zo milo bila kasa mutema utanza kotoa bunga tena wana za mabele na nga na noko sikwa venini kota bo akota mona kana veni na bango o ya zalaki oh veni za veni na nga lupangu nini alo noko na komi déjà na veni ango comme veni mutu kama za bo atala noko ça va c'est là nazo bima atala boy wana kuna ndako deja famille mobimba mama bengi bandeko na ye bazozela mwasi ya mwasi ya mobali oya zweli bango balandi nanga batala boy mwana mwasi na tala noko ye la kata mutuka wana vandaki atala noko azobima na lopangu oyo wana pena lopangu pena oyo ye pena bayoka na kate lopangu pena oyo ya luka ba problème na lopango ya mwasi na tala telefone elembi mwasi na litoi telefone ekwei azwi noko azolobaka me nazomona yo te wapi yo ngai yo na temi basa lopango boy mwasi azwa telefone akanga telefone ayebisi chauffeur wana bawala mutuka mati ba glace mutuka bawala mutuka chauffeur wana bawala mutuka mwasi wana kenda balandi na ngai ngala nini komeli mwana mwasi wana botala vuma batuka bobenga ko balandi na nga bobenga nimero na ngeza wana penza bobenga mwasi wana sala nini ne loko esikomeli na minutes oyo mwasi wana zolela balandi na nga akosuka wapi mwana mwasi wana retour na ekozonga zongi abalo mutuka en tout cas retour na azonga kisu na ndako te abimi na ndako mobala azolaki ye akena masina epa ya camarade na ye donc ndako wana ekomi ninga epi telefone ekomi bololo mobali azobenga na minute na yemba mobali mbala bengi na bapokwa noko abengi mobali mais ndeni nini mosengo ya yo abengi nga bina comme dans na quartier ateni mutu kama etelema kiwana me na mona boye azo ya basute tenga ndo ba alo mutu azo basu eloko monte telefone ekati ona abenga mwasi ya mbaki na minute ya bisote na bungi bana bayeneka abungi mwasi akangi telefone azo ya basu mobile na telefone te balandi na ngai muninga mwasi azolela ayebite balandi na ngai norala na lisolo vona otikobetela bino balandi na nga mwana mwasi na lobi asala nini do na famille nako akomeka ta kotia do avenir bana ko ya lisusu te akomeka ta kotia likolo na yete balandi na nga posoka mika kokoza ta likolo na lopangu wana na ebite ayiba ko boma ye ba kosopelema ya moto ba kolandela banzete donc ekosimba te balandi na nga norala ndeko mwasi azolela ebite abia kosala nini akiko perdre mobali na yete akokoka te sa mobali wana et puis na minute oyo pe ndenge azoyamba mobali wana te balandi na nga tovai na mwasi wana tanga azobetela nga lisolo oyo tanga binanga manokala to yambanga na émission na lela batu balobela nga bapesa ba conseil babenga pe na kopesa limera mobali na nga wana babenga bapesa ba conseil na ebite na kosala nini wana ezaki le passé na nga ndenge naza bona si na changer mobali na pesi kaza eloko nazo yambe na telefone te alaxinga ba pelta la ndenge za bo azobenga nga mwana ya mwana lisi yamba bi manokala mwana ya meza te sinon yamba na koloba nini mobali na azoya donc moi si na ezangai tout ça là on est prière ensemble va to lala yesu alingala ko nga basongala to sali prière to lali ya lali siko balandi nanga na ebite esika pazana ndenga zoyoka ngate no yamba ete ndenga zana na intimité azolia na intimité aza l'aise donc ndenga mwa sana balandi nanga mwa sana akomi liboma mwa sana akomi na banga tukutana mwa sana na bar tokenda ikobeta match na biso beza la kaka tovandi place na mwa sana pa ye aiko vanda nda pusani abandi kobetela nga lisolo wana ezolekele muninga mwasi azolela
ndenge na singa pe na kozomta théâtre betelanga ngo boye ngabi obie osalaka pe mission ça to sala na émission oyambanga na émission na sala na loba na lela na ebité na kosala ndenge nini ngai kuna emeke ko sala bité kende ka kosenga ko para bi akomeka te akobana kota lopango wana ndenge nini est-ce que banzinanga famille wana ta lelo abiba kimba ke singa ba pardon est-ce que bakoyamba ye na ono so sala soit ce ka lobi abenga mwa mobali wana oaza na poto ayebisi kaka vérité est-ce que akolimbisa ye donc moi ça na besoin vraiment ya ba conseil na bino pour pesa idée asala ndenge nini abenga mwana mobali wana apesa ye mobali ne wana poto ai expliquer makam ndenge leka to asala nini aluka batu po abina famille na ye pe abebisa adukata famille kota ndeka papa na bango sota lukata ba famille yo kapo kita na bango na banzela ameka ko poser bango kaninga poser bo bakende ti kuna na bakende ko senga bolimbisi aibite asala nini asa vraiment na benzwe ya ba conseil na bino asala nini na place wana likambo ekomeli lelo kaka famille o ya sala kama be place o ya kenda ka sala mabe penda amena bango vidir kaka tale nzambe ninga sala ka sika kaka nzamba tindiye etika esika kanza mabite yo kaka place wana donc ayebite moi mosona za leste moi mosona liaka te akoma ko vivre na ba cigarette na ba masanga na ebite ba bakani ke meli masanga po bosa nzoka to tumboli vraiment makanisi na yo na ebite mamele na lambwa conseil no vraiment ko sala bien ebite moi mosona sala nini enti akuvuza liwo ko papa social la cadet des États-Unis moi mosona sala nini bomeka ko benga vraiment akena famille wana to abenga mwana mobali wana ya poto expliquer est-ce que akolimbisa ye to akosala nini mama lili alambwa bomeka kosunga mama sala lobi yango na vie to yebaka to mona munyeso pamba te na vie nde toza boye ozova na quartier na kati ya lopango biso ba fille omona ka baninga lokwa yo zwa ka mwandambu yo monika yo leki bango mais non nzamba za mystérieux nzamba za mystique bomoni lelo pa tout kama ndiko nga basi penza conseil nga na komeka ka kopesa tutika lolendo tutika orgueil o efuta kate tuzaka ba orgueilleuse te futa kate mama za mama nyoso za mama papa nyoso za papa tala lelo faut ça la bien na quartier oui ba vraiment ko solo na batu ndenge za la ona conseil nga mama ngora na zo pesa ba jeune fille tu ba ko solo moni mama muninga za mama na yo ye ba pena solo na ndenge solo kana mama na yo papa muninga za papa na yo tant de to finga mama muninga po finga mama na oni ko to finga mama muninga se ko finga pe mama na yo en tout cas tu ba pena ko respecter ba tu na quartier vandi ye ba ndenge ko pesa tu so mbote ye ba ko za na ba bien ata yo zwaka ata yo zabo ata za mama no kana na star boy na budaka batute quoi poto yebi lobité ta lelo de sukili mwana mwasi wana vraiment en tout cas zo le la ka ba conseil na bino mama lili alambo mama chake na lambwa babi oza mosa mosali babi ba conseil na vraiment lelo ko na lisolo mama no ra to beta vraiment e ko sala bien mosa zo zela ba conseil na bino asala nini aluka famille banda bakene ko senga bolimbis est-ce que bako limbisa ye est-ce que mwana mobali wana libala wana e ko simba nzambe vraiment asunga merci ya balanzi nanga vraiment to komi na suka émission na biso vraiment boti ko yoka bino moko lisolo mama no ra auto ko beta la bino vraiment merci na petit nanga vraiment babi ba remerciement nanga na petit nanga ba yisheki na choco babi mwana ya poto tongo wana pena petit nanga choco frappant bazui wapi yo lingo mekokoka wana ba leki nanga sheki na choco na kata Suède petit nanga mo ya kati mama bébé ana kitoko wana vraiment zalaka wana ifer no ngala akolondwa sheki na choco babi leki ya bata Diane Busange wana pena ba petit nanga kati mama Riette mama chérie wana pena zapi mama nanga vraiment bambote no siko zali mama chérie mama nanga na yebi ko bosa nanga opena mwana na yo mama Riette bambote nanga vraiment yango wana bambote nanga lisusu mama nanga balobi mama chérie de moi babi mo sa pembeti na kati babi mama Elena lambwa babi mama opena komisa nokala la patrona opena sala ka mwana ka kitoko nde bozo mona bino kaka boy bazui wapi bodoka banguna mama Elena lambwa ko doka tu merci nanga na yo mama chérie de moi babi mo sa pembe moi si nzambe bazui wapi zalaka wana nokala azosiama mama Lili alambwa wana pena baibanga mama basala mwana bango poazala bango ba motiva mwana bango lo mwana bonka kitoko boy ezaka ba mama na nga wana pena ba tantine chérie mama Lili alambwa merci nanga na yo merci nanga mon papa babi papouche babi mobali ya choco frappa bazui wapi babi papa lik e babo wana pena papa nanga babenga ka papouche papa moko solo la ka bien babi ye penda babi ye penda le grand douanier
ye pena non mutako kaine azati babi mutambongo amuninga na ote quoi babi $20 c'est quoi papa liki et babu babi yonde makambu $50 c'est quoi $100 c'est quoi merci nanga na yo papa chéri merci encore à ma maman chérie balobi mamé milikolo wana bazaka ba maman na ngai ba maman chérie na ba Paris kuna babi yana za mama mokonzi babi akoma mère boss mamé milikolo moi ça menga merci nanga na yo merci nanga na maman Janine Mitongo wana ba maman chérie motema ya papa docteur Alain Kingi wana pena ba maman nanga ba sala nora kitoko merci nanga na yo merci na moto pena sala nora la si on na nora la kitoko boye bon na nora la chaîne nora les telemi wa sala partir ba libanda kuna babi papa Jean les panafricanistes papa Jean mobala maman Mireille babi pena au petit non pe moi non pe soda non makasi merci nanga na yo mon papa chéri merci encore babi tchakuvuza liwoko privé personnel ya norala babi pena nde makambu tchakuvuza yo yanga tchakuvuza yo nde makambu babi non babi ya yo pene kozala seke bien fils mata zolela tchakuvuza talaka ka yo babi libulo mande fula cadet des États-Unis moi mobala akenda ko clôturer États-Unis merci nanga na yo vraiment merci encore mes respects à mon papa balobi papa Raf Mofali wana penda papa nanga papa pesa nga ba conseil papa motivera moi na ye papa sala nga ba système papa donc non a évité vraiment merci papa penda boya norala alela merci nanga na yo papa chéri merci na ba bébé français ba bébé Raphaël Mofali wana ba bébé nanga na bosanité bébé Fatia wana penda moi na maman norala ba bi moi na star asa star bébé Fatia Yoma babi bébé moi ya pembe moi lobaka bien quoi merci nanga na yo bébé chéri de moi babi wana moi na maman quoi merci nanga na yo merci na ba o nyoso balinga ngate o balinga ngate nga vraiment nanga na makas maman nanga merci à mon réalisateur balobi fils mata ba yo ka ba pasi to ba yo ka ba pasi biso manga futa to mata to ka to bunda kana ngolo nzambe na za to zaka na fils mata ngana fils mata tili fo bon bodoka penza merci nanga na yo mon réalisateur balobi moi mobalo pena bilili ozomona oyo eza vraiment fils mata babi ye pena privé personnel na wele pena na mutu te quoi merci nanga na yo motema na ye pena motema ya nani kala mingi te fils mata pena bientôt zo comme pena nouveau marié Aristote Bolamba babi fils mata mon caméraman azo rejoindre bino na mboka bino ba marié quoi kala mingi te babi motema ya bébé ya benga moi ce pena bébé babi vraiment merci nanga na yo Aristote Bolamba babi motema ya Christian Bolamba na pena petit nanga pe soba nanga makasi o ka sermon na yebi ke kozala seki bien merci nanga lisusu na fidèle na lambwa babi wana soda nanga makasi petit nanga maman na bébé Kacha azui wa ki ba pembe tina kati vraiment merci bye bye.